Vous avez biloko tout aussi tu es ali mais vous avez fan gâté, vous avez nonchalant, vous avez biloko moko te ofani noka ndengwana basalela kayo. Non. Ya wana nzamba za kotika bino na baita wana mosala ngoti lelo ponini. Bo sosola, bo lukaye, bo s'associer na ye, bo belela ye. Bo pesa ba supplication na bino pa na ye, bo sanzola ye, bo kumisa ye na ba circonstances nyonso, bo belela ye. Akoya ko sala kati na bino. Ako libérer mboka wana pa na bino. Po ozima yele ya koyeba ki ya za nzambe yemda pesa ka bino mboka wana mais tant que boyebi yango te tant que boza ko fuka melaka iniquité tant que boza ko fuka melaka masumu nzambe akotika ka bino bopotana kaka bongo yemda tsela ki mokili wala bokufa bo vivre pour na yeze le côté yeze le côté bokufa bo vivre oza na maladie ba sala boye ba violer ba fa ayebi nyonso wana so ka kotika po aligner boza conscience bozo linko boza conscience te. Bozo mona bolingo na nzambe bolema mais suka akotika ba mboka na bende kende botika ba esclave vina bino mobimba o baza na poto bakanga maka na poto baza na mboka pe kuna baza ko souffrir ti ba envahir bino ba bote bino mboka wana bande ko na bino baza libanda baza ko pesa bino ba conseil baza ko ya ko telemisa bino baza ko motiver bino mais jamais bolingo yokela bango bozo kaka baza sur place baza ko kosaka bino. Regarde aujourd'hui bokomi ko bunda bino na bino pendant que botiki cible na bino bokomi ko bunda bino na bino mais boko libérer mboka ngo comment c'est ça o boza ko be o nzambe sundatika nzamba azo mona pe ko sala te po bino bozo ko conscience te aza ko ya nango ezaki te ka tiki bino boyi mais aza ko pesa bino ba message chaque fois da bande ko na bino bolingo yoka la bango ti yangwana lelo pas ses alliés verset etangami pona ko sosolisa bino ko ba été pona ko suka wana nzambe tango akeli mokili na ye atiba âme tango akeli Adam boyebi histoire ndenge pe Eva yaki ainsi de suite baye kosala lisumu tango basali lisumu po bakonsome lisumu na bango malamu esprit initial wa nzambe wa tiaki na d'origine oyo ezalaki na kati na âme ya Adam na Eve alongoli yango après oyo diable ekoti ponini ba consommer malédiction na bango loko ba kene ko traiter na diable ba consommer malédiction na bango yango wana ti lelo oyo ba âme ebele l'esprit ya diable ne muteza na kati esprit ya nzambe te yango la poko yeba bato boza na bango nzinga na yo moko ndenge za wana po miyeba malamu olio kokangaka bandoki libanda Luka otanga oyoka verset wana malamu ubio kino yo moko na Bible kino kotala ngo na Galates 5 17 à 21 otanga malamu bongo yo moko omitala ezala kwa miroir na yo omitala penza boye omitala na kati na verset wana. La parole se trouve dans le livre de Galates chapitre 5 verset 17 à 21. Je vais lire au nom du Seigneur. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit et l'esprit en est des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les quereurs, la jalousie, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. On a recommandé bango bakene na kat na Galates 5 22 tina 23 bami tala na kat na verset wana. On se trouve dans le livre de Galates chapitre 5 versets 22 à 23. Je vais lire au nom du Seigneur.
Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Bomitala, mokomora iba place na yi. Et puis la place na yo, ce qui malheureusement place na yo, ils allaient na 17 et na 21. Oui, baka châtiment na yo. Châtiment na yo, mawa. Obala ko mona na mokina no kufite. O mona châtiment na yo déjà. Mais tant que ko kende ko kena ba œuvre wana nyonso ti na séjour de mort. Kuna et pas ko luka liwa liwe ko yate. Moto ko envahir yo okozala na pasi mais okomona kango d'abord awa. Pose na kata malédiction o wana ibandaka kala ti lelo sanango pe au mieux ko multiplier yango. Oyo bako na kata na miroir na bango bako mimona na kata na somme na kata na Galates 5 22 tina 23 boye bakaki place na bino ezali pe na repos na kimia pour kozela avènement ya Jésus na kimia mais mingi bakokone kozela avènement ya Jésus na moto et ça la makate tozo kufa te mingi bazo kufa bato bakufaka te kufi ya paix à son âme te ba précédé biso mukolo na moko ezali ndenge message ya kimbalo eleki ke nous vivons dans les QCO quand liwe koya comment liwe koya où liwe koya nous vivons dans l'incertitude mes frères et sœurs. Bomito di sana lendo wana bozana ngote bozana moi deux ndako bozana moi voiture moi boye tout ça référence on dit que non bozana moi na nzambe bozana part entière bozana bunker bozana boye bozana bien tout ça non bozana quoi araignée na kata toile nae biloko wana yoko protéger oti ezai keko lokola nzoto pe ezai keko bikeko balingani basangani babalani basalani qui partenariat ti un jour allez décomposition et salami esprit ezongi na demeure nango ame ezongi na mboka na Nzambe ou na séjour de mort corps na baki bako bakundi yango soko zina oza chance kuto bakunda yango mususu ebunga na bale ebungi eke dini na mai balukango imona na kate mususu ka na avion panzani omona pa allez baluki yango emonani pété mususu soko zi chance baki bakundi yango mais tant mususu leki un an après omona place yango bakunda kuto oyeba nango sauter. Donc voilà. Donc dans tout ça boye baraki bablo ko tout ça na kata mokili ezala kwa ndenge avion etala quand on parle de l'avion par exemple ndenge tambola elongi Paris ki New York. Et comment répondre à la fiabilité, il y a pilote ou en atteint. Parce que ton heure n'est pas encore arrivé. Il y a ceux qui avion mati, bokei, ceux qui comme l'atterrissage, il y a bokiti bien, pilote maboko. Pilote maboko, il est qui lui? Il est qui? Ceux qui liwang autant que yara naïe pilote ba mona kaïpe akei pe naïe. Hein? D'abord tout ba sala avion ba kufa. Bongo siko bino ko betela maboko poni non, po mukolo na bino na ne kokite beaucoup misara nzambe. Pour yende azana nyonso na maboko la vie ou la mort l'appartient et ça n'appartient à personne d'autre. Diable o bino boza ko kumisa boza ko vénérer chaque jour azali créature lokola biso nyonso tout mais azana avance ko le kabiso poza esprit c'est tout mais azali créature azana place ne asukaka yango ba ki place mai la moto suki na diable tout o ya nzambe bandaka. Pour nous avons un secret na yo mutu moko ko yeba ngo jamais par rapport à l'Iwa par rapport ya makambe belé ba na nzambe nakanisi bozu passe pour to solignyo so à partir ya passage au te ko tanga na mosakoli yango na botanga yango bo méditer yango moko na moko amitala ko luka ndoki musika te ndoki zakaka yo po omi mona na kati ya verset wana soki bonzambe okomi yeba na kati na verset wana Galates 22 tina 23 mais soki yo poko bomba ndenge ni po nzambe muta pesi yo devoir wana ayebi yo okobomba te okokosa pete mais là linyo mi yeba na point wana po nini lokolo zaki ignorant osenga ye alimbisa yo atangelo temps wana ignorance te abikisa yo po te obika po te moko na suka omona miso na nzambe osambela te o croire te tokokufaka biso nyonso
Les gens qui sont morts nous ont précédés. Donc cela veut dire que boluka khate que bo se glorifier kana makamba pamba oyo mabino nulle part oyo kutu ko bebi sabo moyina yo pe na ba oyo ko tika kana sa moyo oyo nzambe abatela bino asunga bino azala kat na bino na kombo eleki ba kombo nyonso tata mwana pe molimo santo to lobi bongo amen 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 kimia na kombo na Yesu alléluia. Merci Seigneur, merci beaucoup, amen. O éternel, désormais, kotika komoteo. O éternel, désormais, kotika bisoteo. Sembola loboko na yo.